Mbote na bandeko nyonso, kombo na nga Rachel Ngoy, ministre de la verite. Message ya lelo ezali na bandeko na nga nyonso ba Congolais, tant toza nango eza tant biso na biso tosimba na maboko. Tant toza nango eza tant ya kotelema kobunda na banguna na biso oyo tobengi ba Rwandais. Bandeko na nga, gentillesse na biso ba Congolais tomema yango ti jour nini? Biso na Congo, mosala na biso koyamba bato nyonso, mosala na biso kosepela na bato nyonso, tokotisa bato na mboka na biso. Biso so tokela bamboka, bato bakomene biso bavie difficile mpo tozwa même banationalité. Oh, il faut zwa visa, il faut zwa boye, il faut zwa boye. Mais biso na Congo, Chinois alongwa kuna, nani alongwa kuna, Rwanda alongwa kuna, Banyamurenge bavandela biso. Lelo bandeko na nga Banyamurenge bakoma ofungola monoko ke biso topesa bango mpe mabele. Bandeko na nga Bacongolais, topesa bango mabele na ndeni? Parce que so totali histoire na biso ya Congo, histoire na biso eza ndenge nini? Moto amibengi Mokongo, tozotrace moto amibengi Mongala, moto amibengi Motetela, moto amibengi mutu boye, tozotrace. Eza na histoire na biso. Bango Banyamulenge, ntango balongwaki, bakimaki guerre soki na mboka na bango soki wapi, baye kokitela biso na Congo, baye kose réfugier epa na biso. Lokola gentillesse eleka biso, biso nde bana Nzambe, motema bolingo eleka biso. Bandeko na nga, toyamba bango. Mobutu aye kopesa bango nationalité. Lelo bavanda bisika bavanda wana, babenga bango Banyamurenge. Mais tala bilonga Banyamurenge, yaya. Bandeko na nga, babatuti babiso te, babakinwa te. Soki tolobi tokende, biso même nde tovandaka na bapoto awa, ata bapesi yo nationalité, pays d'origine na yo ezalaka toujours na passeport na yo. Elobi pays de, ata okoma française, ata okoma américaine, pays d'origine, c'est Congo. Bango, pays d'origine ya bakoko na bango eza Rwanda, eza Congo te. Bandeko na ngai, totika baje wana ya kisentiment wana, toyokela bango mawa nini nini. Bino bosi bomona bapaya oyo bino boyamba, lokola bavanda na mboka na bino, baya babota bana na bango, lelo bakomi na droit ya kofongola monoko koloba bopesa bango mabele. Biso tosi tokenda na bafrance, tokomi bafrançais. Bafrançais bapesi biso mabele? Tolobi lokola tokomi bafrançais, bopia biso mabele, baopia biso? Et pourquoi biso Bacongolais, gentillesse na biso elekaka ndelu boye? Toya so na temps baje te, bayokela biso mawa te. Biso mpe eza temps koyoka mawa te, temps koyoka mawa ezali te. Rwandais aza ennemi na biso, aza camarade na biso te, akotikalaka kozala camarade na biso te, mpo bango bayebi ke mboka na bango Rwanda eza mokie, mboka na biso Congo eza monene. Baza kaka na posa bakata kaka bazwa, donc baa kaka na posa Est wana kaka bakabela bango, bazwa Est mobimba mpo baya kovanda wana mpenza, bakonza yango. Esalamaka te. Koma bato bayamba bino na mawa na pasi oyo bozalaki nango, bayambi bino na mboka na bango, bavandi na bino mpe boboti mpe boboti boboti. Lelo bofungola monoko na bino, bolobi boya Bacongolais. Bango baya Bacongolais, Congolais par nationalité, mais na ndenge ya makila, na ndenge ya mabele ya bakoko na biso, bachef coutumier etu, Banyamurenge baya baza na droit ya mabele moko na mboka Kongo te. Babotama na Kongo, babotama na Kongo te, baza na droit ya mabele moko te, mpe tokopia bango mabele moko te, mpo histoire na biso banda tobanda, bayebi bakoko na bango place bauta. Banyamurenge, bakoko na bango baya Barwandais, baza Barwandais, bayebi place origine na bango euti, eza na Rwandais. Ndenge moko biso mpe tokokende na Congo Central, ndenge moko mpe biso okende, oke Abuzi, oke Mbandaka, okei, okiti, oke mboka boye, oke mboka boye. Toyebi baoriginalité na biso, toyebi baplace, basource na biso. Bayebi source na bango eza Rwanda, source na bango eza Rwanda. Même bilongi na bango, bakoka kutu koprononce r te, kaka re re. Nous sommes re Congolais. Baa Bacongolais. Congolais nini alobaka "Nous sommes re Congolais"? Bosi boyoka Congolais alobaka bongo? Bakombo na bango wana eza koma Bacongolais. Biso tozalaka Banzunzi, Banzuzi, Bakabangu, banani banani, biso tozalaka barie rie. Bandeko na nga, totika vie ya sentiment. Baza bato Nzambe akeli lokola biso, mais lokola bango balobi mboka na bango nde biso toyamba bango, tofungwela bango motema, bakoma kotambola na Est. Balobi bakoya na mboka, bato baya na kimia te. Bango ifo mpenza babotola Congo, babotola biso mboka na biso. Tu mboka lokola Rwanda koki komanipuler biso boye te. Bandeko na nga Bacongolais, eza ta biso na biso Bacongolais tozala uni, kotelema mpo na mboka na biso, kobengana banguna. Rwanda aza camarade na biso, Uganda aza camarade na biso te, Tanzania aza camarade na biso te. So boyeba yango te, Baburundais baya bacamarade na biso te, baza mélange avec des Rwandais. Bango nyonso batiaka motema na Est. So toyebaka yango te, bandeko na nga Bacongolais, totika vie ya sentiment. Tokomi na moment ya kobengana banguna. Baza bato oyo toyebi ke baza binemi na biso ti liwa, baza bacamarade na biso te, bakotikala kolinga biso te. Elo eza lokola bana Egypte na bana Egypte na Baisraélien. Baisraélien basukaki wapi? Sukasuka efale bana Israel bazonga na Israel. Eza ndenge moko na bango Banyamurenge, banini, Barwandais bazonga na mboka na bango. Toyambaki bino, tofungoli bino motema, me boye wana bozotrahir biso, bozopesa bainformation mpe bandeko na bino. Bokomi ntina niveau ya kofungola monoko na bino, bapesa biso mabele na ndenge nini? Bango bayebi bapays d'origine na bango te, bayebi bakoko na bango place bawuti te. Bakoko na bango bawuti Rwanda, bakoko na bango baza Batutsi, bakoko na bango baza Bahutu, baza Bacongolais te. Sentiment ya nini, bandeko na nga? Sentiment yango ezobomela biso Congo. Sentiment yango wana tozwi Barwandais, tokotisaki kotia bango na kati ya armée na biso. Lelo bomoni baconséquence ya gentillesse ya Congolais. Bomoni Barwandais nde bavanda, bakotisa baracine, baétudie biso ke Congolais ayebaka kolinga ndeko ne Congolais te, Congolais ayebi unité te, Congolais aza moto ya sentiment, Congolais abosana eloko pa pamba. Toyeba yango na mitu na biso: Rwanda akotikalaka jamais kozala camarade ya Congolais, akotikala jamais kovanda na Congolais avec sincérité, mpo bango baza na mposa ya kozwa contrôle ya Est. Bandeko na nga Bacongolais, ekomi temps mpo na biso kotelema, ekomi temps mpo na biso kosensibiliser bandeko na biso, ekomi temps na biso tobima na distraction, totelema mpo na mboka na biso. Mpo soki totelemi te, tokoya kosimba maboko na mutu. Mais soki totelemi, tolobi non et non, boza bapaya, toyambaka bino, ata bozwa banationalité congolais, boyebi baorigine na bino ezali rwandais. Bandeko na nga Banyamurenge, babotama na Kongo, babotama na Kongo te, bakoko ya bakokoloko na bango baza Barwandais, makila na bango eza Barwandais. Bomona bango bamélangeaka na biso, si bamélangeaka bango na bango ti ka bilongi ya na bambunzu minene, mitu minene, barere forme na bango nde bazalaka. Bongo bakoka na biso Bacongolais. Sikoyo sentiment na bamawa biso toyokelaka Barwandais ezalaka nini? Toyokela bango mawa nini? Boye na mboka bato, bozwi audacité, bokomi kovanda wana, bokomi koréclamer. Biso toréclamaka na Poto. Ntango okomi Français, okomi Américain, oréclamaka mabele. Tokomi Baaméricain par papier, mais mabele ya Baaméricain eza ya biso te. Soki bazopesa badroit ya Baaméricain, bazopesa droit ya bana oyo babotami na kati ya mboka oyo. Mais biso bato toza bawuta, toya nde koya, tozwa nationalité, toya na droit te. Mais bango toyebi origine na bango eza Rwanda. Likambo mawa eza nango te, origine na bango eza Rwanda. Bandeko na ngai, tofungola misu. So tobi tolali pongi, tosutuka, bandeko na biso baya kokufa mingi koleka. Mais so toza na unité, totelemi, tolobi trop c'est trop, oyo eza mboka na biso. Oza mopaya, yaka, zala mopaya, vanda ndenge mopaya avandaka na mboka bato. Eza te yo mopaya, yo bandi kokonza mboka na yo. Topermettre yango, tozotolérer yango tellement mingi. Yango wana ozomona lelo Barwandais bakomi kotombola mwa mapeka likolo. Conseil ya lelo, bandeko na nga Bacongolais, eza moment mpo na biso tofungola miso, totelema, tozonga nsima jamais, tobosana jamais, tocomprendre ennemi na biso aza ennemi na biso, akotikala ennemi na biso ti bakoko, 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 bakoko na biso bakocontinuer kobotama mpe bakozala. Mpo Rwanda aza mokie, biso toza na mboka kabaka. Ta Nzambe apesi biso Congo, apesaki biso Congo te tokende kokabola yango na bato mosusu. Apesi biso Congo mpo Congo ezala ya Bacongolais. Merci beaucoup, bye bye.